Mais chose étonnante, mais chose étonnante, ce qui bandi bitumba, on dirait bison de bandi, on dirait bison de ba promoteur. Pourtant, c'est faux, c'est faux. Toza a wa pona ko yebisa gouvernement la bison, ba yebi bison bien. Gala ko lo bate ki oh ba gouvernement ba yebi bison te, ba yebi bison bien, ba yebi bison te toza ba congolais à 100%. Pona nini siko to banda otambola na ko banga. On dirait que banda kaka otambola na butu. On dirait toza banya. On dirait toza soki de nini na ko benga biso na yebi kutu te. Ba aide biso. Ba pesa biso sécurité. Oko abatu nyonso. Toza ba congolais à 100% bino pe boyebi. Bino pe ba journaliste boyebi. Ba limbisa biso vraiment. Ba limbisa biso. Ba longola biso na makambo wana M23. Toza M23 te. Eza tout cité ki aza M23. Eza bongote. Biso toza soutenir fac DC. Toza wana po na fac DC. Pourtant, boyebi peke na fac DC, toza na ba officier ebele. Mais batala kabakambo wana te. Bamona kabisona ke toza M23.